aussi le tola peut-être nous faire des makambe bandi. Vanda simbaka kaina vite pour un qui n'a lisse. Ça va rouper pour Italie on en manque. Na émission na bino bolinga kamingi vérité o ezali bongo présenté na Joyce Boyoka. Alors je profite déjà de cette occasion pour dire merci à mon caméraman Junior Lowata. Il est bel et bien derrière la caméra. Et oui, il s'appelle Jacques Kokasala, le grand businessman. Et pourquoi pas à toi aussi, monsieur le député Brice Dimitri Bayendissa. Pourquoi pas à toi, mon habillère, Norfeli Nanga, NN World Style. Donc, merci beaucoup à toi aussi, Jean-Jacques Soki, et pourquoi pas à toi aussi, Alain Madia. Et je dis aussi merci à Patrick Mayala, na Rennes. Et oui, sans plus tarder, je dis aussi merci à toi, Toko Baba, le grand londonnier. Hein? Donc, Moutoumoro bien, quoi. Donc, so comme à Londres, écoutez, na Toko Baba, tu sais que on a Londres. Et merci à toi aussi, ma grande sœur chérie, Cynthia Boyoka, et pourquoi pas à ma fille chérie, Hélène Boyoka. Déjà, sans plus tarder, Toza Awana Pasteur John, Kakandenge Masolangwe Zalara, et ça vraiment héroïne. Donc, lelo, oh, bolukaki, Pasteur John Yeyo. Ngana memi ba question na bino, yemoko azawa, on peut sabino penza, biyano, oh, nyo soto esengeli. Déjà, je dis bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma sœur. Bonne santé. Très bien. Ah, Kovana déjà au talabouno, déjà que santé, ça va. Dieu est bon. Alors, Pasteur John, lelo, oh, to côté déjà 2022. Bilan noé zalende na 2021 peut on yati 2022. Bilan nanga eza oyo nzamba saela kinga tu compare ya yo nzamba saela ki yo mais tous aura quand en général problème est nini est-ce que ceux qui na bonne année on a sepela qui bien est-ce que batungi so ba sepeli bien non ya na ba bonne année musu pe na le kango na calvaire o batungi musu ba yeba te ka bakanti na zabe menzo na zo su na souffrir na bisa batuka ke et belé ba continue échec à partir de kozanga maîtrise de comprendre ninyo kolom kilazo linga sala na bango pour un lobby boy batu mingi ba kansaka soko zo prier o linga mi makasi ko lekawa zo prier te ko prier za formalité ya ko tosa ndenge kolom kilasengi poza na ba fait vert ya makamususu oyo yemoko ndenge otosiye a se pelisa yo mais batu misu pe ba prier te ba na kacha masumu Kolo mokila ko bikse na danger mususu ko leka muto azo sambela matiki ya kufa a protéger muto aza pa païen. Na habité so ko comprendre. Parce que faut tout goyeba bilan ni ya 2022 ponanga na koloba eleka ki bien mais mutu msuto ozane pembe na bate akosi eleka ki mabe. Yango moni vrai bilan ya mutu ezaka ba million te. Na koza la millionnaire na miss moninga na nyoso na koka. Mais na vérité na fête bonne année botali ndako na ngai batama po ba château eleka bien. Or, budget na ngome na bonne année kutinga na maladi o kutina ko gata ko tia musina munoko te. Mais ce botali ndako na ndena zaka nango afetaki malam hypocrisie. Ya o na bisa yo. Musu zo mona za tina te. Ala tambla na ba couper tricot elemba on dirait piaker. Bo se kaka pa lamba mabe. Or avant fête yango lobby akuta na cop oyo tanga zimbongo a sepeli ko le kabato mbongo nyonso. Tana bi nyonso. Miso la pona nini? Esengo na e epilé. Yeba muto amesana ko zwa eza différent na oya jusika arengé et sengona e oza kitoko ata sombi biloko qualité de tibinoté mais sengona e pile rabatunyo se pour découvrir ngo sika donc moni na bonne année tous les muto afetaki bien nzamba pambola na mona ki pe bela bana mikie ba otambola le 25 na ba famille ba tonda tozo sentir que ba congolais bazana souci ko fêter bonne fête mais makoki ezate meto sala nini kawana yango moni na projet mingi mabe wana na bateau ba kambara biso na lo bango chaque fois RDC ezo bomisa batu eza églisité na kata na mukusi eza ba konjo baza en place mboka nini chômeur aza na santé ko leka muto azo sala na lo bana yo comment rotinda ke kende cop na ko kende cop bazo nyokola batu ndenge na mona ki frère na ngalobi aye na poka lobi pasta tala kingo na moni ba cicatrice na kingo ndira bundaki na nyama alobi ke na memaka ba ballon na compagnie ba compagnie na memaka ba ballon pasa ba kitsa ba ballon ba 80 kg 90 kg na tchaka ngo na kingo ba ko tombola ba na kingo ke do kitsa kuna na ba palette pasa tongo tipo ko tozobeta ba 4 containers ya 40 pieds mais au moins na salaire na pourquoi 8000 francs tala bo kitsa 4 containers 20 personnes bo kitsa ba na lo bano makambo par amour ndenga bisinga ndeko nanga eloko aboy ngana sepela pona zo 100 francs zo souffrir ba ke no Congo zo kende bien on est injustice
tala kutu nazata na poste moko na sala kate ya pays to ya quartier mais na okeli mutu ana mawa aza famille na ngate ninde lokola aza congolais lokola nga eswinga ba oyo baza na place o baza na capacité ko pesa solution na makambo wana salaire baliaka basepelaka bamonaka poste baninga te est-ce que tant ba ke église ata baza mitema makasi bayokaka mateya te po église union c'est église ya nzamba pungu ya catholique ya musulman protestant église de réveil batia kama mateya moko bino bokendaka na parence kokende église siko rôle na bino eza nini mpo na bato wana mama na oloba no polele même banyama bazanga mokonzi basaka élection te mais baba kenaka ta zamba chef yeyo habité sans comprendre na oyebisa yo makambu clé comment banyama baleka batu no boboto mais bazanga mission alo ya lola sans comprendre tala soso soka beti muninga tina suka bomaka ete or sosa ta bomi muninga mana na mende ko ya wapi akota kasho nini bako transférer na makala na nani mais soso soka beti muninga tena na beti mingi natika soso atubeli na motema masambela te ayoki mawa wapi oyeba ebite sans comprendre na opese ba piste clé so oyoki nga na ofungolo ba branche au 2022 zonga giga comment banyama baleka batu na boboto me bazanga mission alo nazo songela likamba kolia kota na zamba tala TV au mona nde banyama baliaka oya alia tikali muninga comment makaku alia amona mboloko akokima te to za banyama différent mais pona kolia to sangana pakasa kolia tali ngulu atikiye mais ere ko inde comme na poka mutu mutala la soko koti na kana bango au violer droit au secteur ba mpakasa mboloko ko luka nini bango beto pe babomi mais so ba munina tongo bozelo mais basa l'autrement ezate mawe ko yoka na ke tolia biloko nzamba sala to bunda te uti wapi mais awa batu baleka banyama na maele mais babolole allo bano makambo so yokinga base au 2022 biyo maminge koti na bandako na ba foyer satana mvute mate bakambi bache ba population mal à l'aise courage nanga comment na ko bimisa na ba mbongo mikie ona ko toka tongo tipoko na bima na 3000 muko na ko sa maladi na ko sunganga kombere ba jeune bazotala na bilonga bana mikie na kati ba koma ba koko likola misala makasi na lo bano vérité so yokinga tala o mani RDC botika ba jeune ba vivre nde ba vivre bo pesa ba tu foti na zodo na lo ba pe mabe ba jeune ebele bazo lango eza volonté na bango te abeti calcul mayele suki atali fina na baninga comme lokwa yazo dinda akobetela nani lisolo passe motema eza soni yango koti na raccourci tika na lango na bata na sima kwiti po nyoso bakoloba moyena yoka ezate nde ba combat jeune na lelo na lo ba no vérité on na lo ba point sensible yango moni ke bana mutoyo o mona ke tina tema kufaka ta za tala lokwa mopaya ko tambola na sangwa munoko na ete po yote muto chakiye bato ebele balekaka na ndenge ezanga tina baza bato babatama na plan B ya kolo mukili soko moni difficulté sans motif kopi esimbaka te je pousse no bongaka te wana plan B ya kolo mukili kolenga championnat te longwa na 2022 ko pira matoi na bato bako transférer fi na mankapa pamba biyoka yoka nazo bisayo nga moko na yoka kanga je ko komandenge le katon na saka mwana bakatsaka nga prince na ko mukolo nga mukata na tamboli kongo mobima na ko bunga te olingo yebisanga nini nana ko linganga ko leka nga moko boni boyeko yo linginga ko leka nga jamais tala na oyebiso makambo eza sérieux au 2022 longola biyoka yo ko transférer fi na manka yana mutu mususa ko kelo mawanzo ne pa nzambe za kuata imuka tindeza ezala na oyebiso polele yo moni keba période 22 beti janvier ngoyo chaque âge mbuleba ebakisa makamvula yokanga omoni fi na opeso conseil yonanga to senga mukilité oeza théâtre to je ya kolo mukilindenga cha plan na depuis kala akole kisanga na compte batu babonga te mapesinga makamba kitoko o mukili bakoyeba te o mona te ke mutabala na alliance te me libala ne lekia batu bacha alliance o ba yemba na mabala na te fe ke libala nanga kitoko boy e kolela babola balala na toko be balingana ko leka batepo ye ponji o boyeba yo ebite so comprendre o mama na bana wana na vie melangenge na peso conseil ko zala kana trapali o trapali eza ko zaka bilenga lenga te zaka na positif lokola ba changa tinaza
bachola baseka na za ekochange kotuna ndenge koya te oye ndenge toya toke nga moko kolonga ti nakolaka nayeba te so nga moko nazonuna matama ezotetuka nayebi te nakotuna nini mpo nga na ngai nazaka na ngame nayebi nga te boniko oyo fo oyeba makambo na oloba naopesa bapiste clé oyo eza concentration 2022 yokela yo concentrele yo moto na tana na ye bandenge kutu baza kopumba lisanga batimbeli ke kopumba lisanga totonda te mwana ye yebela bandenge bapumba su groupe tala ta ba mwana rankine ekota topumba na miki nazonga na nzala sisa nyonso tona kopumba nga moko nala nzala mene forna na nga tala ba mwana yo naopesa banzela sekako tala na sekina oyebi 2022 naofungula bino babranche na vie eloko ya sika eza te salela qualité ya vie oyo okoki conseil naopesa yo nga nakoleka capacité batielanga te nakotambola na mesure ya kote na nga eza même kolo mokili asala baange basaka role moko mutu na kupose na ye oyo nayebisa yo même na match tokotaka biso nyonso na terrain varesi moko mais chaque mutu na terrain pose na ye yeba pose oyeli makama mikolo oyo tika kotia vi na nga manka esimba te nga kolo nga komo ozotambola na kombo na nga me yo mpo bonga te mozopia nga conseil kopia nga ya nini nakweya lokola yo sakana tala so ozoyoka nga seul conseil okokoyoka ya bao bamona moi liboso keba yaya na oto mama nazopesa conseil kotiola te mama kotanga te me kolinga yo koleka bato basisa nchiki ebele tokota na berere tocholia ba mama na papa po tomona bango pamba niveau na nga natangeli mama atanga te na papa ba camarade na nga tolobaka mingi anglais na français o bakoloba ndo nga na koyoka po toyoka makambo ba américain mingi or makambo ba américain eza mpona makambo mokili me kobata matio nuna ba parent yokanga nazo biso ba piste clé oyokinga bien tala oyo na beso sagesse ya vie kocholaka papa te po aza mokuse mula ibolole nayebisi yo vérité kotambola batambolaka wana komona mingi eza expérience koleka mutala omoni vi okosisa baklasse kobanda musala sika ata otangi obimaki lauréat okosala apprenti kobundabunda na musala oyo atanga te akota musala bandakala mesana asalaka koleka ordinateur mpo ayebi yango mingi naoyebi so bavérité bapapa baza lokola bato baza na ordinateur tala ndenge bokola na famille 12 13 bana batata masi bauta mboka baya salaire ya papa 150 kutu yo mwana moke na kutu soko beti kopo ozala mbongo koleka papa mais comment mbongo nesilaka mbangu ya papa ezoshere bino mpo ozotondo ozoreklame azopesa soka wapi yo ke bana kalki na opesa base retourné au 2022 nayebisa yo fufu andako soko orata yango na ntongo koboya kokomba ata oleki misuni na fete matembela mai eratame na kokomba te bosisaki fufu me yo yaki na misuni na se kokabelaki biso ya ndako eleki nyonso makama mikolo oyo so oyokinga na kokomba te nayebisi yo vomi omona yango kabake barupe yo orasenga transco wana transco oyo bisa leta orasenga mbimbi ya leta yo nete so ozo comprendre na opesa baclebo tala oyo naoloba toli ya pete 2022 janvier yango oyo kotia via mutu mala lesi te tika mutu na mutu akende nga za baposa motema mutu eleki ye moko na courage po yo moko za na courage otala yana mutu musu balobi ne babo namona mabala kutu baloba tika mobali oyo aventure escroc lokwa babiso oyo mwasi atali ti ye kaka pasto ozala escroc maintenant escroc naza escroc te comment naza escroc naza sérieux pa na yo mais naza escroc pa na ye nazo bano bapolele nayebisi yo tala nabombaka nga te yo betelinga maboko kolo mokili asala mokili sans faute mais ti lolo bato nyonso balimai na bomoko te tala kolo mokili alingama ndambo aboyama me ye mutu akela bato koma bato oyo asala baboya ye ndambo bongo nga kutu batya kotya nakolinganga na nani yo comprendre nga kolo biso alingama te nga nde balinganga on appelle ça piste yokanga très bien na vie conseil gratuit yokelaka yo likambo ebebeli yo okolela ngo na kimia po mututa atindaki yo
likambo batindi yo soki ebebi kolela na komba bato wana yango na vie salaka eloko motema etindi même na mabala combien de basi bake mabala ya profit po bakuti mbongo famille etindi ke lokwa na course force ele kende kaka mari okolinga yo komesana po batandi nde bakoshina mbongo ya mobali okia bolingo na esengwa mbongo me na motema bolingo yo eza te ntango bakomona okomi na 4 ans 5 ans 6 ans osali bêtise libanda enfutema koma libala boye mwasi adekone nakenda libala na piaka me na motema na linga ye te toyebi mibala piaka bazaka na mbongo te malobe bele mibala piaka na mur baleki no felas epi na zuwa na kobeta mibala piaka babeta contrôle pourquoi la tili papo oziwa pourquoi tu as rouge avec modèle mibala piaka na contrôle mais c'est un mbongo pianga ticket oh c'est là na poko soka bananga na kufuta so na zongi tala na bano polele au moni peroto ça au 2022 na opeso conseil na olongela na hotel mikolo na hotel 2022 za nzambe te satan te yo ekela mu yo pe tala satan kolo masum soko baby c'est comme na suka nde satan si lokumu ngane na pesa ki asala masum nzambe nda tinda otile lo azana yo o baby sate boko cholanga mukili mobimba tina aza seke kolo mukili alinginga yo siko atake mutu na mukili fo yeba na sala ninyo pa nzambe za la bien et pas sate za la te et comment ka sala satan na yo ki diare wese akotonda na sumbi na porte na koseli ba muke eli sumuta yo eli sumuta na koti conflit pona longa na décharge po mukolo ba komona ndisi mwana muke baka za bana yo boni ko cha mutu na kake matala na olo bano ba shema mena se motema olo ba oyanga ezali yo kanti mukonza ta komi député ko kosa mutu makamuta na makamususu kombe bakosa est-ce que kibo monter longo mutu titre bamba makamaki mutu tikala mutu besoin ya président de la république na libo mezande ndenge moko poyeba tala na olo bano makamba mikie so yo kinga na ozongso na kibomoto kolulaka eloko kangami na batute kobanga mukili kolula banda kute koza somo lula ekela ya mone to ça il faut na lula yo na ndenge ya bien Kongo eza ya ngana ya ye komanga na kozana ngo mingi bango bakelela lelo lobo kuna tango bakozala te lokumu nange komona na susu te il faut bazala te bakokokana neti ngate me bazana muke po bapuisa na bazala ndenge mindele basala kisi esimamaka na Afrique te poto mindele bana kisi kende poto ondima te mindele bayibaka or bayibaka kutu makasi koleka biso bakongolais mais bakontina biso so bakoti kisi ngo pekisaka bango basala nyonso bebisa naloba no polele tambo na basimetière batu bakufi na l'air na bango te difficulté pe koti batu basimetière avant mboka ni bapekisaka mutu abota ya filiba bakisi mwana aboti lisusu aboteli bino zemi na yo atransfera ngo lokwa koli mboko yo so bakisa bana kuna baso lore nyakoto ya kotonga or zemi na yo ya yo moko Congo na lo bano ba polele yango moni verrouillé 2022 ko pesa matoyi na makambo batute talela yo siko nangana bimiselanga nini lukoyeba natanga te est-ce que ba o nyoso tu ba telemi na mukili ba simbi balekeka na nzela moko ya classe nde yango est-ce que ninyo ngana ko zanango o ko pesa nga raison ko mape mutu eloko wana tshana mutu conseil soko lingo tombola musapi na classe ndimala baninga bazo saka na simbaka kaye bako fingo bolole mena tonga bako kama magicien yo pozo tombola misapileri nyoso yeba kam na loba c'est ça so yo kinga nzamba pambola na lela bino tout fort on a ba conseil à 2022 na vie positif longo na masola kaka keba na mtoko betele masola kaka o abelaki akufaki wana masola ba pauvre masola mangbanze comment so bozimbongo babetaka masolo te mutakufela bino koteto zaki te tokolela bino piaka nanga moko sisanga me mission ke do kwane bembe na kolela nini boko kanga ndoki bino bo liambongo na na zala te mutakufa bobenginga yango boka akufite etalinga na nini apola nyefuka yango yanga nini webo pesa sango te bino na yebisa yo babola balingi ko transmettre ba dossier ba na masolo malamu te atutanaki nini abelaki omoninga ya talaka lokolo tala na tala nini tala amasomo ezaki ngambo kaka babola bana masolo kaya mangbenje
donc masolo moko ndele l'église bakoti na mvutema faux masolo boya makambo o 2022 ko masolo bien na pas ko masolo tellement ta côté balamba bien ko ta sola biloko so motema kimia po na ba no polele ba rapport ya famille ko ratio 2022 yomoni landa côté sengweza côté ko seka tellement makama malamu tiana miso na ba no vérité lukana ngamba malamu eza wapi okoki ko sambela te nzamba sepelisi yo na ba no polele créer yo moko kimia ko so kimia longwa na masolo bato ba na makamoko ba ka ko tsa bato barankini na mona ndeko ketala ndeko pa ko tsa ka rankini azo yini so muto yebi ete bo pesa na mbote te kaka o yina e lokwa ba bebe ni na ye yo pe fo yina ye makama eza na ba famille soko solisi ye komingam na yabani na yo na ye yo bebani na ye yanga na ye nini Congo ya moni makambo mangbenze ezo songisa bino ba pauvreté zanga tina tala zala mobola me ko za mokelelité na mobola pona zote kwa bango na mokelelité pona lala kanzala te yaka na parler bana bazo sakana fufu lalaka makoki ko bongande za te menaza parmi bo baza nzela ko nuna tokozala ezo zanga ba congolais kaka blocage so babi blocage mbango pessimisme to que délivrer nzo to pe kangami na manka mbango un mois a retourner te pourquoi to umeli te ndenge balobaki to salela ngo ti passer ko bengana milimo abengani o milimo tango songi ndako mbongo ye te yebati na mukili so yebiti na to yela ko comprendre ma remplacer ça okoki ko za na mvutema ba fingo na ndako lisuma botutu kende ko pa mbongo landa ko pe ko ba pe balokelo mabe okosimba mbongo soko bebisa wana yo mokokuta mbongo makamna loba toke kopo te ngana kana mfutema sobe bati na oyebisa yo baza ebele na Congo na tamboli partout na moni batunde bazobenga mfutema non bopesi sata valeur a méritate na loba na yo na vie yo kanga bien linga yo koleka yo zana confiance kolo mukili po yenda chayo difficulté ko salanga 5 à 8 ans lokwa naza ayebi lobi ko changer na be no conseil ko tuna kandengo ko bongate zande courage yo yebi keba na muto za pembe na chola kambongo akocho na via mabe yo 2000 francs na ndako bako pesa solution traka pia moi si 3000 moi ça zo sepelo ndiri mo bala toucher les 30 pe bi ke moto ko pe e ko pe là mais mutu muso ça kana 10000 azo chola o ba mbongo nini ko landa ete balinga ka na famille te poza désordre mais soki indele bako sele chichani yo siko zanga kelela muto ko pe 100 francs na nani o telema na kisa so kanta mutabungi na kati ngola ugoyeba na lo bano polele sakana mboko bato pesa ne ba mboto so batimbelo za piaka so bikaluki anga 500 o 100000 faut que ça nga fait qui m'intéresse 1500 na we biso Congo et puis ba yeba so ko za piaka on dirait repesa ne longi mututu aboy ko yambo na téléphone o no tam tukaka ana après na ngabima mais soko mika na mbongo nde ba benga kondire batindi bango mukili oyo na lo bano makambo mikie yango moni biloko wana tu soke te yo te italio o 2022 mawesila mikolo kutu suisa ko kufa po Congo l'équipe pasi bongisa yo moko bongisela yo vie cha structure na yo obi yo moko verrouiller yo kengela etamboleli likomo ndo sala sentiment na 2021 me manga na buzoba na tikala na lokumu me na bombe loko te boya batu siko bakama o changer l'autre keli loko neza sur $5 yeso ngote na bongi te na mema ngo na 2021 ba monanga metikanga na nini o leri e konzo na ina mamelo bien déjà malam o na lo bano secret ya kobonga bato to so kamwa ba leka pe na piaka eri yo so kumone mutu munene eri ye pa leka na manka kuti yo eza bien nzela na esa kuti ba voyage mboka e bele ba ko ba patron na banzela ngamanjo ye wana na balinière ayebi na jité me na kacha balinière na banzela ya ba kwango ba mfufu na olo bana yo ba makala na maluko batama na sima era zo yo zo renye na baro zo tala tevo zo ya lokumu ye kuna na nini tango kama komi patron oh nzamba c'est injustice comment lingi bangwa boyibi biso Congo kieba mutabi français makasi pembe no so za goigoy au continue makamba politique ti olalinza nzala to yeba bino yo bata français na politique na linga gros motenga so bandika macha enfutema au continue na enfutema pays na boya ko lukaliko la ko c'est la journal
bafingi bango mete bafingi ye ola na esengo bafingi mokonzi mais ya zoli ambon bafinga te ya yoni nini akomika so moni mokonzi yokande bafinga kaye yokanti na yango ndoko bongo zotika na poto oko parce que kwa loka pema yo bolole okufa na susi na kokosa koseka bafinga ke makasi bolole tala nzamba pambola na lela bino tout fort vraiment te la pète 2022 so yoki yango zonga giga. Ok, merci beaucoup Pasteur John en tout cas. Tozo comme a déjà la souka émission na biso. Alors message pour na bato nyonso tout balinga kayo partout dans le monde Pasteur John pour na 2022 oh message dans ya souka ezani. Te message asuke zaboye. Kolo mukilo kwa lingio nanga to koti 2022. Mutu moko mimona pamba te. Zoba kotika la kozala te. Mukileza ya nzambe. Biso nyonso tozo sala ke mukile ke ekende. Soko sepeli na mutu oboyi makolo nana kotambusa yo foyeba. Soko sepeli na makolo boyi maboko nana kosimbela yo kanga bien. Soko sepeli na elongi na makolo boyi sima na wese mutako sepeli saona nani. Linga nyonso pesa la roli moko. Soko za mokonzi linga bangamba. Bangonde ba memaka bakoli o mona kana wenze bateki. Bangonde ba memi. Tozo contribuer na pays. Soko sepeli na remorque linga pe mutapusi po bango tu ba transporteur. Zo bazate. Non ba no makama mike yeba valeur ya mutu nyosa na carte électeur azala liboma tikaye na kiliboma na ye wana ezote batu mingi bangba simba kisi soko simbi kisi okoma mutu totika liboma za déjà col ya relaxa ke banga danger za ko kotoyo so yokinga mamna oloba mutu to azala l'aise batei botiaka batu injustice te wasambela ka mabe o tulipo na lokuta nzambe ebi bata passer rolo baki année 2022 c'est anga on a plan nzambe abomi ngati na 2025 bobe bisa kondima tuté vrai passer te ya bato oya pambola mi tour na e oya pambola mi te zela to mona ba joueur ba une équipe a umela beta ba 4 beta raté mukola beta ka match moko bota lokuma bato ba beta kala boniko yo so yo kinga kolenga mtu na vite lenga nzambe pesa ni mtu vrai respect 2022 nga moko contre nga na so longi na bongisa nga tala nga lokwa mopaya simba te na kodef fisonga nga moko kolonga comprendre comme na lobby yango nde 2022 base bo like bo s'abonner tozana Joyce yemoko aboyoka cameraman ebiso kuna pe Junior Lowaka base donc tala kaka ane te bino tola pete 2022 makambe bandi vanda simbaka kaina biki cour 1 tina 10 soko rupe cour etali yozana manka. Vraiment. Merci beaucoup, Pasteur John. Pasteur John, numéro de téléphone, hein? Obi ke bato belé bazo benga bazo lela. Pasteur John, numéro de téléphone. Misu subabi ba bengo zo yamate. Na yambaka. So mo mtabi bonga se escroc. Omoni. Na ibo sekini, na biso polele. Numéro est plus 243 84 75 18 112. Na lela bino tout fort, vraiment tu l'as pété base. Eric Manzak, yangande ko umela na kata Belgique. Batika yo concurrence ate na pesi mbote na Irlande na kacha Irlande Marco Loco mobala blessing bo umela oya ko loba na bino na za eloko te papa Emmanuel Miyuna papa nanga Laos Miyuna na Colombie aux États-Unis base yo penda pilier sans oublier maman Stéphanie na France maman nanga batika auto za diker vraiment outi botikali na lela bino tu fort ba tout te la péta wana 15e mairie base. Donc tous ensemble, oh yiki kombote tous ça, monde entier. Oki te la pète, yangana yo. Ko pianga rôle mboko te, tikanga na sala musana ngana ndenga kimia. Ko korompe pengate, soko kaba. Ko benga na pembeli te, o tala te. Élève simba jamais biki rouge, ça tricheur. Biki rouge ça pas professeur pas ko à corriger, zamba pambola.